Nzinga ndio garçon relax. Laboratoire. Utumoi mobimba ngana lalate. Utumoi mobimba ngana lalate. Mama fidi mobimba ngana lalate. Nakoma seko kanisa kanzero yo. Nakoma seko kanisa ka wano yo. Nakoma seko kanisa ka zero yo. Zero yo. Zero yo. Zero yo. Zero yo. Zero yo. Putu moi mobimba ngana lalate. Putu moi mobimba ngana lalate. Nakoma seko kanisa ka zero yo. Nakoma seko kanisa ka mwano yo. Zero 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 yo. Putu moi mobimba ngana lalate. Yamambe saboringo. Yamambe. Yamambe saboringo. Mama munde. Muninga senge saboringo. Enzele. Kobo yanga te saboringo. Emunde. Déjà normal te atambala moko ja normal te grâce faut ba lubana yo ndenge erero mama na yo asala yo faut sala on peut kaka pona tout le monde bashi mususu bana bashi mususu lelo bazo sunga ba famille na bango neki mama limam tia bana ni na mbali na par rapport bake poto lelo bazo sunga famille na bango te yo shiko grâce aujourd'hui nga erero mama na yo asala ka ndenga kenda ko ringa mbari ya tina te biso pe famille tina te to sala ni tina te nde yo pojo ngo même mama mbari ringa famille eza na pochote yepe mbari eza na pochote mbari ya crèche chez yo mu utangi malamu te mbari chuchu ya crèche chez iloko na bengiri yo shoko jo yiba te mbari wana te mbari wana na ringi te ojo yukanga nazolu bozo dongure ndenge mubari wana te shoko uluka mbari mususu shoka shala kashaba tala moi j'ai frère shoko yo zolanda mbari ya pambala mitari yo donc el mugeso jo bimarukura umpakura mafuta kala ojo kendo landere chuchu mbari wa ushombelo ata mafuta te moi si na vie à totangite shoko jam ozana sagesse uringi pe mbali ya malonga ukufanda pe kimia mutu amoni pe moi si na njira nazolu bano so beta kare non beta karate non zelo si solo ba ponga pe na loba ona loba na sisi na ntena kati yo loba oncle mambo lobe lobi mabete parce que j'ai un souci pour na moi na bino wana posa na za bien mais elo mo bobo sana na vie elo nyonso po koma na 1 banda non na 0 po koma na 1 oncle 0 banda ilanda ba 1 na si momo na kati 10 20 0 jara ga boso wa na lobi te to banda na 0 1 2 to matati yango non lo bana sans vie soko ningo za banda na 0 seko uzala sa mupepe na njoto bando pema to bando lubate oncle nandi na bona lingi mobali na nga oui nalingi ezi azanya sopona ngai oncle bino bomona azanya sopona ngai azanya sopona yote mama soka zalaki nyo sopona yo mbele tentiro yango jana muti soka zalaki nyo sopona yo mbele shuke déjà bana babuti bana bango yo na shuki oncle o nyo seza baton ekoleka nango o to beta lisolo o eza lelo lobi na eto ebite pona nga oncle bo pesa chance ça moi mobali attendant ba classe wa tangi en avenir lobi na eto ebite soko za nani azana avenir na avenir en avenir tu vois lobi na ye o ya kozala lobi na ye na ebi ngote pourquoi critiquer bino bo critiquer mais nga na ebi o ya za na ebi valeur na ye a moi mobali bo pesa chance za moi mobali nga na sambela nzambe na nga na ebi ke lelo lobi te nzamba ko sunga ye akosala pa za mutu munene bo seke lelo mais lobi na ye bo seke te tamtu bo ya na ndako bo komo kumisa ye bo komo sepela na ye omoninga nazana tina kumsha mbani note
pour ton information ndenge ozoli ngotike te na malembi nabengi déjà colonel Daniel Leko aza na mobembu na Belgique soka ye Kinshasa yeba mbani no bakanga ye ukanga senyi na kukangisa ye po atika yo libela atika mana ndenge ni oui tambo na moi c'est normal comment ya moi pas pour na côté ouais on sali bien au swinga pour nga na transporter mais naza moto grâce premièrement kokuta na yo ezali baku malamu mpona ngai bolongono avenir oka mpona ngai mais ozolakisa nga toujours koza mwasi molinganga mingi grâce omoni lelo oyo yo oza victime ya makambo ebele kaka mpona nga moko mpe lokola baporte nyonso ekangama papa aboya bato basunga ngai kaka mpona yo grâce na motu conscience na nga esali na bolingo ozalaka nango mpona nga so leo oyo okomi ministre na 20h juste na 10 na ozala ata directeur ya cabinet na grâce omoni nga na waproduire te nga leo nazalaki na kobenga boye omona mama Charlène motema kunzi bilele mama Charlène apui kozer kosunga mais nyonso ekata na grâce nazoloba ngo na motema nanga mobima chéri s'il te plaît nazwaki décision grâce okontinue vi na mosu ya sika oza mwasi kitoko komo ozanga babilamba nga na ozala incapable ya kozwa soin na yo bébé s'il te plaît nakoka oboya yo te okoma mama na ngai grâce évolue ezala makasi mokili eseki eloba ata grâce obetela ye tolo lelo alingi osusu te me nga na oyebisa bato ngai mo ndemo natindeyaki yo motema mpasi ya kozanga yo grâce mais nasaka effort nayebi ke sa yo naza pamba nayebi ke sa yo naza inutile naomona mpasi nayebi mokili eloba welo na ngai kokabana ya mpasi kokabana nani na yo chéri regarde-moi s'il te plaît ba décision oyo ozwi je ne sais pas euti na wapi to ebandi ndenge nini parce que na nga moko natikala kovanda boye natikala oloba no te ke ezi yanga nalembi yo ezi ya nalembi yo parce que osombelanga mafuta te ezi ya nalembi yo mpo osokipaka na nga te okangisa yanga suki te osalelanga elo te alors so na nga moko mokolo nzoto na pense to naya kovandisa te na bandoloba no mambo wana siko euti ndeti wapi nga mpe nalembi yo te grâce chéri s'il te plaît nano naposa na yo bebe eza conjonctive eza nakokoka bwana o te nakoka te eza date omesani bayebi ke mwasi nalata robe a fleuri mobali nalata kilote a rouge namesani nango déjà na ndima bacritique wana na ndima déjà bangere wana epo nangi elobela ngai so elo te eza ngai natalaka lelo te natalaka lobi na yo omwa mobali eza ozwa koloba na ngai suma maloba boye te s'il te plaît est-ce que ebi niveau ozokisi motema na ngai na baparole oyo toloba sikoyo koloba suma mbolobi wana te bébé s'il te plaît nalinga yo bébé dis-moi quelque chose je t'aime beaucoup tu sais mais j'ai hâte de la voir. Evi bana set kana tsikwa ozoya oya na biso mwana makambo eza anga do mwasi nzambe bataya e makambo eza ah oui c'est maman c'est kama na tonton Ça va? yoka peta mo yoka loko welo e basi wapi mwasi nzambe bunu za malili boye Non, mais sens-toi à l'aise. Hein. Viens t'asseoir ici. vous venez me dire non ici c'est laisse-moi un Ça bout fait yo grâce, hein. Viens, s'il te plaît, maman, viens. non ici Ne fais pas de soucis, viens t'asseoir là. Viens.
Ça souple été. Ok, nous voit ça Il y a enfin la place. Il y a bien la biseau grâce. Tout ça, Sens-toi très à l'aise. Ok? Sens-toi à l'aise. Hein? Oui, je suis à l'aise. Ah, là, ça m'arrange mieux. Na biseau grâce au vient na biseau ya tongo. Moi la bête le son na bina Pourquoi tu na as de babouche ou bien la gomme? La gomme. Oui, c'est la gomme. Bon, en fait, grâce pour moi c'est pas ça le plus important. Ce qui est important, c'est toi, la personne. Ce babouche, les habits et consorts, c'est ne rien. Viens dans une côté là pour au salle la petite longue là déjà au salle et penza pour Non, sur ce plan-là, il y a pas. Mais ça, ce n'est pas un problème essentiel. Ouais, d'ailleurs, c'est ce que j'allais vous demander. mais la bonne forme. Allez-y. Comme ça, on va s'occuper de vous. Prenez tout ce que vous voulez. Moi, Eh, ma camoisa, grâce. Grâce. Ça, il y a oublié la biseau. Tout ça, tabac. Maman, allez-y, à tout moment. Grâce. En fait, elle pose un peu surprise pour toi, mais je suis persuadé que ça a noté. En fait, le plus important pour moi, je cherche ce que tu as dans ton fort intérieur. Donc, tu es une jolie fille, si je peux le dire comme ça. Par là, je vais dire qu'il te faut aussi un bel homme. Un homme qui va te correspondre en tout et pour tout. Qui saura s'occuper de toi. Parce que, oh, il y a grâce tout le monde à l'élo. Mais moi, je vois plutôt grâce de demain. Ta beauté va encore beaucoup plus éclater si tu as un homme qui se sent capable de s'occuper de toi, qui va faire preuve de responsabilité pour faire exploser cette beauté que tu as en toi. Là. Je veux te rendre heureuse, pas parce que je t'ai vu du coup comme ça, mais du moins, tu réponds à tous mes critères. Tu es jolie de visage, belle de taille, et il te suffit seulement un bon coup de lavage et tu vas peut-être ressembler à une antillaise. Mais pour couronner tout ça, je devrais, parce que je pense passer le restant de ma vie avec toi comme étant mon épouse dans l'avenir. Je ne dis pas tout de suite que je veux t'épouser, non. Mais avec le temps, tu comprendras ce que je suis. Parce que comme ça, là, si je te dis que je suis célibataire, on va démater. Et si je te dis même que je n'ai pas de copine, d'emblée comme ça, tu ne vas pas me croire. Mais du moins, je te parle avec toute sincérité de mon cœur. Grâce, tu mérites un homme comme l'os. Et moi, je mérite une femme comme toi. Tu as fini? Les échanges, là, si ça n'est... Tu peux parler si tu as besoin. Premièrement, merci parce que il y a bien un D'accord, Nabiso. Non, il y a un Et deuxièmement, comme tu veux. Nayo qui demande Nayo qui a été pour nous. En plus, pour y avoir awa, baby c'est qu'il y a que non, non il y a pas de bêtises ou non parce que pour nous ils ont pas de bêtises. Attends, tu parles de quelle bêtise? Oui, ils ont pas de bêtises. Et laisse-moi te dire que. Écoute-moi, tu es assez. Écoute-moi s'il te plaît. Écoute-moi, moi je suis dans le bas, non? Est-ce que là que ton le bas qui, grâce à lui comme mobilité, grâce à ça déjà dans mobile où il y a l'ingami, pour azania son pour nous là. Ah bon? Na kozanga nae. Oh azania, et ne me touche pas s'il te plaît, un peu du respect. Naza moi si à mon. Naza moi si à mon tour. Naza occupé. Naza un posa na yo te comment na yo pe boyer, ti na âge na yo ozangi moi si, mais c'est qu'il faut qu'il néglige parce que au colis déjà. Ou soit aux un problème, n'a pas si je ne sais pas moi. Bon, au fait, ça. Ne me touche pas s'il te plaît papa. Non, paie son respect parce qu'il n'a pas na yo. Calme-toi. Tu comprends? On revient 2 pieds sur terre, ok? Je peux partir. Je ne te veux aucun mal. Je veux juste échanger avec toi pour qu'on se comprenne. Changer avec moi quoi?
T'as sur la n'est-ce pas? Naza pour ça sur noté franchement T'as je suis pas besoin vraiment de changer désolée. d'humeur, Grâce. Lingwala. Là c'est même voilà. Ah, kende bien kende esalenga bien tante. Tu vas tourner qui voilà. Na leli. Esalenga bien pour place wana. Et to beta. Ngaka ngana fongola ope to beta to. Po omona kabine to vanda ki wana. Na kwa wana bo. Jo mo ba boka omona ka kaluti kama maison chenga na France. Tena o yebise ngai. Ah, ya sota ka spena yi. spena omona maison chenga. En parlant de France, à parler de Rozonga. Ya. Si to vanda ki wana. Et tout ça remarqué tant que longwe petit mot boya qui on a tellement senga tout ce mois qui il a fait 20 minutes boy. Oh la terre noire wana ngana tellement voilà corpulence wana. Oui. Petit wana nzoka na utakape France. Oh comme on a eu Marina Suzanne. Bilo amiki. O eza motu wana ngaloba. Ya petit wana si to vanda ki wana akaki na muke na yo, akaki na bataille na yo, akaki ba kilote na yo l'attaquer. Ya lobby oza ba jara ba jona yi par rapport na ndenge ya vivela ba jara ba jona yi par rapport que na beta yo na epo ye moko akuta na oti na bité munanga ana tchombote na zuna mbera pechuana to créer ba par rapport à la relation neza bona ye ka pona benga ye awa ya love ye. Donc mutu mo pena ndimi na ye moko avant na mikili alongo na vie grâce à mobola out ne mikili aye alongo na fa ba bola grâce à mobola il ma bola ti ka na kende ko mon cher gaita suka na kokete nzelo keza mulai makasi pe ba danser zebele na nyonso na lobi na kosi na mon frère pardon kilo ta rouge Tony boni renversé au bibi nga kutu na lati ba chill na kilo ba mokase ba chemise bilayi ba li tout ça yo yelunga kilo ta rouge na ebisa ko za mobali kitoko la taka bien yo pe ko sala ngo nga no sala ngo te yo na be ko ma camarade na ami na nga intime o temi lo liboso na po yebisa nga na comme infidèle par grâce ezelo na ko sala te ba nini fidèle autour sur l'infidélité bino relation avec des infidèles au vivant na grâce yo mokote mari de nuit ad marapé na ye gaita bima pa biso nini bima pa biso na yo ba na yo te ana ka papa na betelo lisolo ya betela ngana dina wisika bani bali bapandi bonjour papa wana zo lakisa ke budingo ezali bana baleri moko lobenda ni oya beindi koto yo nzongo sa koto papa na pese sorte sa bolingo na pese sorte sa bolingo papa ne yo te seka dinga kayote muninga lo tambola kanye lo zala kanye il faut leri moko anerve yo leri moko pe lusimba ne lo yuka na so papa moi na za sorceler lukola de la mwana yo pa elo sali ke ngai na mwana to bomana papa Samu yo za mwana yo ata utate yo za mutu mususu ya buti yo za mwana mwana ngate pardon papa telo ibaka kuluba tatamu buti ata tata muninga fozwa yita soku kaina ndaku moko kuti muninga bazo pesa ye conseil yo ata uza mwana ye muninga ufungula mato yusana nini yo pe oyuka dangu mususu koko kupolote yo impresi na vini yo kokanisa te kaka tatu ye buti yo tata yo uzana ina ndaku yendi kaka tata yo tata ye muninga za tata ni mama ye muninga baza mama ya ye muninga ba ya yini papa wana soko cha tribalisme papa je m'excuse na habité mais on lui ça petit papa qui est place là na fona lo bandi boko ya aboni boko to banti geita papa kozali to kenene samedi et to makani na bazo na ngala na nanu po isika ngo pena zo kenda papa papa o ko so ngapela fanda papa papa samedi to bimina ye kande salaka to ke fana lingwala ba masala bengi to ke to vandi simana biso ko solola to zonga fimo mo taille mo logique si to ma to ngwana biso pe tu na beli peme nanga oh non ya excusez nini mon chéri ote na sepe na master no lobi makine to makina ye ala take kaka bushi papa oh kaka rouge yo nde sura ya yo leli moko ko mupesa ngama kanishie mabe oyibiki na tindi ye pa ya tata kulutu ne ige nzinga mvua ndu dolari ndo tena
igenjinga mpuandu mbongo igenjinga vande famille na binote na yebisio akei kuna tala kaka igenjinga ndenge azalaka na bayangi ya maweration na bapapa sherizi bempiana mais quoi amona moi bato bamona mwana ya yayene ye ayina mayo zulu mayo rouge na mayo rouge soni oyo ayukisenga pa igenjinga soni oyo ayukisanga mokolo kase kasirika poison ayakawa kasi kasirika uti afrique du sud aye awa aku toujours ezalaka kisi galette mwana mobali ati galette fétiche na ye wana point fétiche ati galette moninga ozotambola ye alati makasin tala moninga makasin alati chaque chose à son temps papa makasin mocassin chaque chose à son temps alati makasin papa mais yo tala iloko lati très bien papa ata bondo ya pambu tikala kubeta bali te ukangama na kidoki nini papa ce qui est grave moi na wana mwasi est-ce qu'on a sepé na mwana na yo ngalé français on peut français nous koloba na yo te aya koloba te koloba te papa ça lininga na limite na fidèle moi sans grâce ça lisu takindoki mwana mwasi na uti poto papa a uti poto abino na pesa sona ninga na na pesa ala téléphone te a niveau pesa ngam wana mwasi azaka na mikenji ya puto voilà lubeni azana poso folo na yo balingana c'est quoi il y a lui qui a crocodile à quel point vous allez kuluka tapule le buka ngata zentoki grâce ngai mobali na yo ezia na vandi grâce omonani te mardi omonani te mercredi ozwi mpe pongi eti lelo ozobimelanga mpo explike nga nini bachanze ngai yo to eza kaka yo oyo nga nayebi naolingaka baaventure oyo te grâce so motu bala alingi yo aza zoba okangakanga nini nango banani bandeke kotuna o natuni yo ozalaki wapi natuni yo ti avant badolo basombelana obutekasi papa yaka mbeli tsabu kateba il y a 500 oh 500 Ouda rouge un peu ça bien papa kende na pose sur un bon bakisa kende ça merci hein grâce na éviter ça aux comprendre makambo la grâce on a perdre de relation belé même maman Charlène la plus posée motema kunzi bilelo azana Londres leo na benga ke souté pour ani maman na bino maman a bino lobaka so na bengi ba yamba te po botala na yebo grâce au limo ça problème na ngeza oyebi maman osanga mikolo donc moya ata ya obimeza te mama komobandela nga na porte soki olingi obima kaka bokomi kaka na portail kaka boye mama ye oke wapi nokosa nini so église tokenda na esiko nana eloko okosa te grâce naoyekolo te grâce nga mon ami boss Rigen C4 ayebisanga soka mwasi abandi baabsence ekomi mabe grâce papa na ngai ezaki keno ebandi mabe bebe ezaki no mama nde alingi nabima te c'est ça le problème nga mona azaoka bien te naolia kutu te so nayesoki 2 jours mamba nalie te mote nasengi oku nalia boudin mpo nde namoni oyo bapeti ye naza baproblème ebele naza baproblème ebele nde nakai papa lokisa ngai te mpo na yo nakoma boye nde nayebi esengo moko natikaka nango ezaka yo kasi nayebi te nasala nini na mokili naosengaka nzambe oyo ya mawa nayebi ke lobi nango eza meilleur lobi nango eza meilleur ngano tozala boye te baotala biso na miso ya lelo oza mwasi oyo nao namona mwasi lokola yo te ngai na kobalo ngai na kotambola na bajipe ya ndenge na ndenge ngai na kotonga bango baomona te chéri pesanga kaka chance wana pesanga chance wana yaka ton bébé eleka nango toujours un peu cité elo pete zano normal grâce na ngai nde na préféré tovanda na yo mpo tosala famille na motema ye chéri nazoki lelo déception lobi désespoir banza bapropagande nga nasalela yo
biso vie okende boye te mpo mobutu vie bapeti adie baza po baleki grâce ya bien ya kafu ya kitoko ya pembe oleka ya tai yo mpona bambongo na yo okotilela bolingo nzie mibala mpiaka kutu baodomba yo moto wana je au fait canne à sucre c'est ça ton nom non? Oui, vie. Bon vous savez na moi si hein on regarde pas seulement l'extérieur. Certes, c'est l'extérieur qui nous attire. Beauté n'a eu quoi attirer, oui. Mais quand je viens vers toi découvrir maintenant ce que tu as dans ton intérieur, c'est ce qui fait le bonheur d'un homme. Où est-ce que tu as grâce, Bilombo? Eh bien, monté. Est-ce que depuis qu'il y a eu grâce na taille? Eh bien, ouais. Mais, mais grâce à ça, bon côté. Exemple simple, la PSO. Camarade d'ailleurs, mais boza même diapason té. Grâce à une richesse na katina pour comprendre on faut zakanga. Histoire de toi qui bien si faut comprendre faut ça tous à caillou. Parce que petit on li au solo la kilo. Tout le petit mususu. Non, laissons le temps au temps. Grâce finira par comprendre que l'homme de sa vie, c'est bien moi l'os. Grâce apprécie ta le moyen qui n'est oui, mais laissez-moi la gérer. Pour moi, la situation où on a passé présentement là, mes amis sont en alerte. Tel que Rav Soki, na Suède. C'est un grand ami à moi. Je lui ai déjà parlé de grâce. Même moi, la Blaise Bazab à Londres, je lui ai parlé de grâce. Alors, ces deux-là m'ont conseillé, amis nanga proche, ils m'ont conseillé de persévérer. Parce que l'affaire va bango oh grâce à Zanango. Moi, je suis zate. Je suis camarade oye bate. Mais petit na ila ki biso to yaki na iti mo yelo so petit mo ya bien mwana ndako na monyo lingi bana ndako mwana ya ndako leka grâce à hypocrite vie ana hypocrite ya banga osa neti banga solo la na yeno yelo sko mwana ya parler de mwana mo ya botosi vie au CP et ça ma confiance canne à sucre. Je préfère encore na grâce na mwana ya balabala que oyo yelanga ya ndako ya botosi. Parce que grâce est riche. Elle est riche. Je t'ai dit, elle est riche. Donc, vous finirez par le comprendre un jour. Grâce, c'est une très bonne femme. Au Sobali Elo, tu trouves le bonheur. Nevi Beloba. Alors, moi, Nanda, Ozanae. Proposer mon souci. Je suis désolé. Boya Nabilo na bango, mais grâce à la terminus. Bon. L'heure de la pause pour moi a pris fin. Là, je dois rentrer au bureau. Alors, yo pote ni to kenzela mo otikanga bo transport vie ebi keso to yo ntolongola biso bongo longola biso copia ta moi grâce dan longola biso longwa kasi longwa tenga sona lando ka copia transport Bon, moi je dois rentrer au bureau. Yo salindeni. To salindeni. Transport. Comme d'habitude. Madame Nsoku yango. Kasika longola bisoni. Ndo pesa. Pourquoi vous avez place à grâce? Oui bien. Eh, wana ye. Ngala ngai. Wana grâce ngala kal. Mais tant on luka nini. Oh, oui, il faut changer, non? Allez. Pour témoigner magique. Mbongo nembongo vient na ngai. Eh, merci. Bon, beaucoup de grâce wapi bino na ba témoigner magique mo nembongo ba langage différent na grâce. Beaucoup de ndini. Tout en école moko to koli quartier moko photo yebana. Ah bon, d'accord. Et dépend après na manini hein. Bon. To bien ngani non? D'accord, merci. Ah, mais oublie cette histoire ya mutongo ya na ya. Ah, je non ya ni ko komona. Bon, allez. Ya na. Comment ngani? D'accord.
médical olingi nayebi soki nayebi soki okende hôpital yango na monoko ya mboka soki naloba yango na français soki naloba yango na anglais nazoyeba te nzoto na yo moko ozosala bainsomnie naloba tokende hôpital olingi te mbongo ngamo mona kobimisa nayebi te soki ozalaka na problème na badocteur soki obundaka na bainfirmier nyonso ya bahôpital ya Kinshasa oyo nayebaka te ti lelo nayebi te vraiment yaya oye yaya nga na koloba lisusu te namoni nakoya kosala attention naza koyoka na kati ya motu na nga misisa ezose déplace eza kotika misisa ekomi kose déplace na kati ya motu nazomona eza début attention mpe soki totali bien avc kokoyela ngai gashi yo beni yo ozoyoka yo moko mama ebina oloba misisa ezo déplace soki ebimi na nzoto okomonalobi mingi tikala soki okokanga esinga soki okoporte lokoasenga nakota esu makambo te nakena babiju molasa kozoma papa ayelaki nga nakei nakokota esu te mpo namoni nga mpe naza mwana te yaya monene apamba nakola mai so moto amoninga ta kobenganga mokolo mobali nazoloba nani nga nazoloba nozobali kozotala telema toke hôpital gasi oza na soni te mwana ngai comment c'est possible ozokoma na niveau obelela mobali oyo eza maladi ya kobela mpona mobali wana mobali yo kokobela oza na soni te mwana yo talanga yawa okukufa nini mbasi bolingaka kaka kolanda mobali oyo aza ta na position eke mobali te bolandelaka bango nini bese technique tala grage so ozoshesha nga bazie kozwa shabo isi koza wana telema kota na ndako grage nalingi lisusu kozobo te mawa mobali ya buzoba tala mwasi kitoko ate olinga mobali ya pepele mobali aza lokola munduki soda deja lemba abwaka na civile moko alokota abangisaka nde kaka population mobali ya pepele na mono libanda te yo lungana chayo kyokotela chambre papa oyebi nga mama ndenge naza boye naza kokamwa papa oza mobali moto akokakola yo esika nini na couleur ya nzoto na elamba oto na nini grâce namoni motu na ye papa eza na nyama moko na kati kasi nga naza mama na boti ye oyo nakokanga na komisela grâce papa akoyoka ngai bofani mwa mikolo. Oh, mais maman, il y a de cela quelques mois, tu as la grâce. Papa, quelques mois, mais mon grâce, ça m'a bé. Si tu as dit moi na mayele, mon kola liboso tiaka esengela kaya koyebisanga mama na kutana mobali atenga abombela ngai esengela ki mokolo liboso yebisanga mama ta na kutana mobali boy na boy. Papa. Mais maman, grâce, je ne sais pas si elle comprend au moins la vie. Parce que là, il y a verrier, pas pour de blagues, ni pour des aventures. Et mon mais dans la besoin, dans la grâce, d'abord, officiellement. Papa, nga moko maman na bi okobala yebango banda lelo libala c'est salami mi mona déjà so possible ko libala banda ko mi mona possible lati alliance banda ko mona bozana commune possible lati pété na commune ngai naza kobina. Non mais maman, grâce à ça moi compliqué. Te za bo mwana. Nga naza mama na yebo no kosala na ye. Eza na élément moko zo ça que grâce à ça bongo. Te papa. Ko kanisa mabete za bo mwana. Maman, est-ce que oyebi? Ko na nzoto grâce à ça mwana. Ezia. Ezia. Oui. Na yebi Ezia te. Na yebi te papa ngai. Ah papa. Tout ce que grâce. Maman, tout ce que grâce me fait c'est à cause de Ezia. Camarade na ye. Camarade faut za la canne à sucre. Non, kana sucre na bien bayaka na ndako pa na ngai. Ezia eza likangu oyo grâce à ça.
Oh, grâce à sa vie. Grâce à la likangu. Ah, bien sûr que oui. Papa ngana yebi yango. Peut-être que yebite Vandisa grâce pose-lui la question et Zazana. Nako Vandisa ye. Et puis ndenge ça makambu na ko benga noko na ba mafiokele. Mafiokele ko ya to ko Vandisa grâce to ko tuna ye akomema ngati na ndako ba ezi anso kazanani. Ngana boyi na ngala lingite. Hein? Grâce à nous ça soni nako Vandisa na ko lobane papa ko zo réponse ya bien. Hein? Sola non na yenga za pressé. Mwana kokosala boyete natiki mutuka na nzela mwana kokosala boyete papa mwana soki mabesa ali tokofandisa tokoloba toza baboti otika omelata koka grâce ya mwana oyo nayebi te soki alandi loyenge ya nani grâce alandi loyenge papa oza numéro ezi yango yo moto oyebi likangu na oza numéro j'ai pas son numéro nanga nde soka telefone no na bengi ye na te wana bosola en famille bovandi na mwana ndongo lobi na oncle bo conscientiser ye à comprendre que moi je viens pour des choses sérieuses. Bon maman, au revoir, hein? De bonnes choses. On est encore pour la coca, hein? Mais dans la semaine je peux passer pour na piata $1000, il y a provision. Papa qui est malade moi. Merci beaucoup. Maman. Papa, bon, je vous fais confiance. D'accord. Dans maman zobatin, dans maman qui zengite, moi na ezeza lo keto ko makako bakangi singa. Ba dembe sina ntete bitaba ko leza ta ko ganga za ko senga bitabe. Ona ko kino ko finga tata na e, ona ko kino ko sala ezia. Isiko yungai na futilaka. Tala na kimukolu na ngai sokunga nzambi asunga ke ngate na kamata makoki oui makoki pizalaka nango mais ezalaka insuffisant ndanga zalaka insuffisant wana insuffisant papa suffisant na ndenge ezalilaki wana nga nazalaki na lotelema ya kusala te balubaka il faut que se compter na oyo uza na yango soko bandi kubongisa te na oyo ya moku uza na yango yibaki ntango kokamata ya monene okusala pe iloko moko te vraiment uti vraiment par rapport à nde ozoloba merimba te na ma virginie ntango bapesaki yo mbongo uluka mwaye udebriller ositikali kusala eloko mutu napesa mpona badémarche na bicho wana na kacha te bayibanga mbongo kaka na bicho wana yango moni naza lelo ngai na tata mwasine yo doloni yanga tosololaka lisusu te soko oyibi te tika na bombile yo metika kaka na loba ezala malolo orgeline na malolo orgeline bosola orgeline malolo tosololaka pe lisusu te poani konterani mpona konterani oyibi konterani wana compte à rendre. Quand il a dit wana muboku na yango izayo. Ngai na nyonso ibande kuna ngai basala pone yo et comment kubima ça comme ça ngana sala ka kopi mokone yo usenga kabango. Non. Moi je ne peux pas continuer comme ça. Je ne peux pas vivre derrière quelqu'un. Na bunda na vina ngalu kula ngana zuite sipwari na ngai yango salaki natangisi yo quand même. Natangisi yo ozala mobali ubunda metala ndengi vine yo ikeidi tala ndengo memi vine yo yo moko likolu ya baninga bakamalari tout console bakamalari nyonso bazama biti memi susu oyo koko ukutana na bango bakoko kusunga yo uza mobali kitoko uza mobali bien kutana pena mwasi ya malunga oyo koko kusunga soko yo tangu mususu déséquilibre les adi moi ça koko kusala yo ata époniment so que peut faire moi c'est moi déséquilibre les adi yo peut me parler koko kusala moi c'est époniment na yo na moi c'est déséquilibre na yo sunga mninga papa et pour les formations bamika ku pek sangai pa yizinga mpoa nto kuyamba te onga muzina yibisiye bango pe mutu batentaki yo mabe ngana zozunga na mambuka na mikolo kuya ngana zozunga mambuka na place izalaki nazala kaka iyo fela
ngala mimi sakatika ka basalila kanga ofele basalila kanga ofele bolye na kendo buka tokuna jui ngape na bando pesa po bato be basala papa il faut ça fier na ngai mwana ezobota papa na avenir o mobimba ba jeune kaso tozebele yo so mona ba coach ba kainga na yibi est-ce yo so mona ba benyo papa ya obimisa mwana kuna basali mobulu papa problème na ngeza ka pona grâce ono mona kana papa ana bo mwasi kati na ye wana pelele yibi wana kunyoka mwenye yote wana na yibi na ngai na yibi o so yimbire ya wati na yiba yango richesse ya mbuko izalaka na bunia sika minieri ifandi mais so kunjila ngo yebunyo zo landa ka ukutani ntango susu na basoda bakangiye ukomi kinate ukanda richesse ndeni papa kibu mwasi ne yuko uzala na mwasi moko asunga yoyo kusunga yele sunga na papa tango ngana kumkenda ya non papa yuko kimboka te pesa na pesa o yikilanga o bulingo na ngaye nanga onde ngranchi nanga sina mujita na riyo bulingo nanga na yuka yo nuna na besoin pe na bénédiction papa oza papa boti na fuza na maloba bien bénir ngai pena ke pe boso na bango na bala grâce ya papa sofuka mi nzambe kutufuka mi nani na moyo sika na butu zo saimbela ubuka mapolongo na mwana ka yondo nzinga ndio garçon relax laboratoire butumoi mobimanga na lalate butumoi mobimanga na lalate mama fidi mobimbanga na lalate nakoma seko kanisa kanzero yo nakoma seko kanisa ka mwano yo nakoma seko kanisa ka zero yo zero yo zero yo zero yo zero yo zero yo butu moi mobimbanga na lalate butu moi mobimbanga na lalate nakoma seko kanisa ka zero yo nakoma seko kanisa ka mwano yo zero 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 yo butu moi mobimbanga na lalate yamambeza bolingo yamambete yamambeza bolingo mama munde